Bino baoyo bozokosa ke Bukavu eza na maboko ya M23, eza lokuta. Biso na Uvira tozokima, tokende na Bukavu, eza terrain na biso. M23 aza na Bukavu te, tala basoda ya gouvernement congolais tokende na Bukavu wana nde tokota biso oyo tozoko eloko te, eloko te, tokosa bino te. Biso oyo na motuka vers Bukavu, moto akosa yo te. Ndeko na nga, tala bacarte républicain bango oyo, bango oyo. Yo moto otindelaki ngai biloko ya lokuta wana, Bukavu eza na maboko ya FARDC. Bino baoyo bozokosa ke Bukavu eza na maboko ya M23, eza lokuta. Biso na Uvira tozokima, tokende na Bukavu, eza terrain na biso. M23 aza na Bukavu te, tala basoda ya gouvernement congolais tokende na Bukavu wana nde tokota biso oyo tozoko eloko te, eloko te, tokosa bino te. Biso oyo na motuka vers Bukavu, moto akosa yo te. Ndeko na nga, tala bacarte républicain bango oyo, bango oyo. Yo moto otindelaki ngai biloko ya lokuta wana, Bukavu eza na maboko ya FARDC. Bino baoyo bozokosa ke Bukavu eza na maboko ya M23, eza lokuta. Biso na Uvira tozokima, tokende na Bukavu, eza terrain na biso. M23 aza na Bukavu te, tala basoda ya gouvernement congolais tokende na Bukavu wana nde tokota biso oyo tozoko eloko te, eloko te, tokosa bino te. Biso oyo na motuka vers Bukavu, moto akosa yo te. Ndeko na nga, tala bacarte républicain bango oyo, bango oyo. Yo moto otindelaki ngai biloko ya lokuta wana, Bukavu eza na maboko ya FARDC. Bino baoyo bozokosa ke Bukavu eza na maboko ya M23, eza lokuta. Biso na Uvira tozokima, tokende na Bukavu, eza terrain na biso. M23 aza na Bukavu te, tala basoda ya gouvernement congolais tokende na Bukavu wana nde tokota biso oyo tozoko eloko te, eloko te, tokosa bino te. Biso oyo na motuka vers Bukavu, moto akosa yo te. Ndeko na nga, tala bacarte républicain bango oyo, bango oyo. Yo moto otindelaki ngai biloko ya lokuta wana, Bukavu eza na maboko ya FARDC.